Bokilo, bonjour, bon dimanche, Bokilo Sandra. Déco Victorious. Partenaire, bon dimanche. Grâce, bonjour. Bonjour tout le monde, bon dimanche à vous. Papa Dom, bonjour. Noélie Kitenge, bonjour. Beka, bisous. Ndeko Willy Ngongo, partenaire, bonjour. Bonjour tout le monde, bonjour Nabilo Nyoso Bandeko Nanga Bokoti, Ndeko Adolo Nyanga, bonjour Ndeko Amanda Noëlla, bonjour. Visionnaire Dieu de Roma, bonjour. Nzambe Alola Pambola Biso, vraiment. Toko s'attarder mingi na louange parce que tu m'as dit déjà retard. Dès que na senga kibino permission bo asetenga dimanche to bandaka na moi léger retard pour nazo utana nkite de tana yaka na bongama ezo zwa biso moi ba minute ya moi ya retard. Bomanza malola pambola biso pambola bino bon dimanche. Ndeko visionnaire Dieu de Roma, Ndeko Big Rouge, Volcan, bonjour. Nicolas a pressé que tu n'as mis chez Moussapina Lissou Nanga et Zo Salanga moi passe. Romanza Malola Pambola Bissonioso. Vous m'avez déjà invité Bandeko, vous partagez déjà vidéo, vous benga déjà vous annoncer Bandeko que prière n'a pas fait. Matin a dit sur Bandi. Alléluia. Vous avez déjà boutou, oui, Nzambe amona biso, Nzambe na biso a kiparanaye mbongate. Il suffit que tout se présenter liboso na ye ya zawana. Nzambe alo la biso tozana nous 15h moins. Nzambe apambo la biso donc na koki na déjà ko banda, bureau ebi na mama to banda pour to récupérer quand même temps oyo to perdre. Nzambe alo la pambo la biso. Yahweh kumbama, ozali Nzambe. Shalom, shalom. Nzambe alola amona biso, Nzambe alola amona bino, amona biso nyonso, amona mabota na biso esika nyonso tozali. Ndoko mususu akomenga ndoko dele baza 2h, nebite boza 2h du matin na mboka nini. Vraiment Nzambe alola apambola biso mokili ya Nzambe, aza kotambisa ngolo lenge ya lingi, ba mususu baza ya kolala, ba mususu baza ya kolamuka, ba mususu bazo kende kolala, ba mususu bazo kende. Donc moyen to contrôler souveraineté ya Nzambe et zate Nzambe apambola bino ndeko eme senga emeransa na sepeli komona bino nyonso. Alors, lelo na prometaki to aussi ça quand même quelques versets o etikalaki pour l'enseignement na biso o tomonaki comment l'ennemi attaque chacun d'entre nous. Donc na comment dit presque na fin ya Matthieu wana, mais il restait quelques versets o na la kaki sengala tina pesa bino, je pense que je peux vous les donner, mais après na ko entamer thème mususu o peut-être ekokumba biso ti mercredi pour tant bamsusu bazolala bamsusu balibalala tokoyi pe ko abiser na temps na binote biso pe awa tozo kele déjà presque na pourquoi toza pe makamso ko sala mais toza na rendez-vous toujours ya Nzambe, toza na obligation ya ko se présenter liboso ya Nzambe parce que tozo ki engagement oyo Nzambe alola asunga biso. Donc voilà, Damon, tu peux baisser la musique ou bien kama ou arrêter en haut parce que to bandi Nzambe alola mona biso. Alléluia. Amen. Merci Damos. Donc, to bandi, comme je vous le disais, donc, tozali comment, pesa quelques versets, oyo et tikalaki na enseignement, oyo to bandaki, comment l'ennemi attaque chacun d'entre nous, et puis toko banda, terme sous soit sika. Ce qui nous a passé biso grâce, to silisi yango. Ce qui peut permettre de rien ne sera perdu, toko continuer nango. Mercredi, ndenge kato comme na petit daousa que ceux qui aussi si maté à to continuer na jour oyo ezakoya. Alors, to monaki comment l'ennemi attaque chacun d'entre nous. Totalisaki que
monguna atakaka moko kati na biso na nzela ya barise tomonaki barise ya diable tomonaki banzela nini to bamoyen nini oyo monguna atakaka biso tomonaki ke monguna atakaka biso na nzela na barise na ye pe na nzela ya tromperie tomonaki ndenge monguna asinfiltraka na kati ya bafoye na biso monguna asinfiltraka na kati ya mabota na biso monguna asinfiltraka na baprojet na biso to na bamakambo na biso natanisaki ke monguna na biso akoya vers biso na bamaseke te parce que Satan le diable ye moko azaki na maseke te tant tozaka bana mike bazaka kokosa biso ke ndoki Satan azana maseke azana mayanzi azana bapoti tant tozaka bana mike mais au fur et à mesure tozo kola pe tokoli pe tozo yekola bana nzambe toye ko découvrir que Satan azali astre de lumière Satan azaki ange moko azaki très beau azaki tellement beau azalaki bien présentable moyen tolobake bandoki to bato bayaka vers so banguda biso bakose déguiser na ba salité non tomonaki ke Satan le diable ye moko azali père ya mensonge o azali ye moko mokonzi ya ba démon o batakaka biso to o azali mokonzi ya ba ennemi na biso ye moko loko azaki kitoko ye moko loko azaki propre ye moko loko azali ko briller badepte na ye to badisciple na ye pe moyen ba se présenter vers biso na salité ezate bakoya pe vers biso baza batu kitoko bakoya pe vers biso balati kitoko bakoya pe vers biso na maloba kitoko ya sukali bakoya vers biso comme que baza baninga na biso baza ba famille na biso alors que baza bangula na biso pourquoi parce que Satan perd na bango ye moko azala jamais salité azala ye moko méchant azala ye moko mabete yango tomonaki ke souvent diable asinfiltraka na kati na biso akoya na barise oyo ya gentillesse akoya ye moko na douceur akoya ye moko akose faire passer comme ndeko na biso comme ami na biso comme intime na biso alors kaza ko s'infiltrer pour aluka ayeba biso bien ayeba ba point faible na biso pour azongela biso aya ko attaquer biso donc nataisaki mo makambo ebele vraiment bandeko nanga bandeko basi bandeko mibali esengo na yo oyo ozalaki ntango na bandaki mateya oyo soki mpe ozalaki te rien n'est perdu okoki toujours kokota na video na ngai ya semaine passée c'était quand encore le mercredi okoki toujours kokota otanga video wana oyeba de quoi nous avions parlé oyeba comment est-ce que j'avais expliqué na ndenge monguna akotaka na kati mabota na biso oyeko ba po operdre te po soki na lobi na zongela du début à la fin ya on a pesa qui mercredi toko perdre temps mingi toko ka ko entamer sujet à sikate donc vraiment je vous supplie bandeko nanga que j'aime bien bozonga na vidéo on a te na salaki mercredi passé botanga enseignement oyo na pesa qui à propos ya comment l'ennemi attaque chacun d'entre nous boko yeba ndenge nini makambo elekana kina ba exemple ni o na pesa ki poto koma sikoyo na quelques versets oyo to tikala kinango comme ça to entamer sujet à sika mais nangi nemsa biso ke bando nanga souvent bato baza na binemi na biso lelo souvent bato o baza ko attaquer biso lelo baza bato o ba vanda na biso baza bato o ba lia na biso baza bato o ba tambola na biso mutu po comme ennemi na yo mutu po ina yo esengaki d'abord azana no mutu oyo vanda ki na ye mutu oyo yo yamba ki peut-être na ndaku na yo mutu peut-être oyo lukela ki bolamu mutu peut-être oyo bane ko se confier na ye makam na yo nde ye mutu ko ya ko comme ennemi na opo azongela yo aya ko attaquer yo batu mingi pe ba ye ko attaquer biso na ba vie na biso na makam na biso bazali batu oyo to se confier kana bango bazali batu oyo to pesaka bango ba secret na biso bazali batu oyo to yambaka bango na bandaku na biso bazali batu oyo to lukelaka bango bolamu bazali batu oyo to intervenaka po bakoma lolenge bazali to bakoma na oyo bango baza nango lelo mais bazongeli biso bakomi babinemi na biso bakomi ko attaquer biso mais yango na sikoyo to bandai koteya mateya oyo mpona kotalisa lolenge nini biso bana nzambe lolenge nini biso bato tobengami bajuste tozaka infiltré tozaka infiltré na nzela ba gentillesse na biso na boboto na biso na bolingo na biso yo yambi ndeko lobi o ndeko nanga o muninga na ngai o yambi obi bovana na ye olobi oyo
mutu na ngai na sunga ye na sa ne boy nzoka ye aye pa na yo azana ruse ayebi ke apusani pembe na yo po ayeba yo bien ayeba point fort na yo ayeba point faible na yo po tango ya ko kende après azongela yo abanda ko attaquer yo kaka na makambo ya zwa ke pa na yo na makambo ya mona ke pa na yo na masolo oyo betelaki ye ale ya akomi ko o mona bato nsuba akomi ko attaquer yo zo komi tuna mais likambo ebimi ndeni likambo ya yebi ondeni ezaka na bato yo vandeki na bango na bato yo se confier na bango bango pe bakenda ko se confier pa ba pire na bango bango pe bakenda ko ba makam na yo pa ya bango omonika bato bakomi ko tino ba minduki bakomi ko bombarder yo oyebi te nzoka bato oyo komisaka baninga na yo bato oyo yo yambaka na bolingo bato oyo lukelaka balamu bende bakoma binemi na yo nga na ebiseki bino la fois passée souvent nazoteya makambo oyo ezali vécu na nga moko oyo nga moko na vivre oyo mobali na nga vivre na oyo tozo continuer ko vivre na oyo bino bandeko boza ko vivre to makambo tozo mona ezosama na baninga na biso na bandeko na biso alors toza ko appuyer yango na parole de Dieu po ekomela biso le conseil po ekomela biso avertissement po to kwea lisusu na ba ignorance oyo to kweki na ngote bible si biso oyo asaka malamu a continuer ko sala malamu mais bamakambo mingi oyo tokute nango mutu mosusu oyo aza ferme te akotika kosala malamu akoloba na yambaka na lesaka na bokolaka tala koma enemi na nga tala koma mbanda na nga tala koma kolukila nga baproblème te bible bina biso oyo asaka malamu akontinue kosala malamu. Ce n'est pas dit que lokola batu oyo nyonso yo yambaka bakomi loyo banguna na yo bakomi babinemi na yo que yo il faut tika koyamba batu to yo faut tika kosala malamu te. Na kati ya batu nyonso oyo loyo bakoma banguna na yo, il y a aussi certaines personnes oyo jusqu'à aujourd'hui baza bien na yo. Ce n'est pas dit que batu nyonso bakoma binemi na yo, non. Et puis batu nyonso oyo yamba na ndako na yo baza ka batu mabete. Et ce n'est pas que continuer ko yamba to continuer ko sala bolamu parce que parmi batu wana ata tozo sala mabe na batu o bazo koma binemi na biso mais zape na batu oyo baza ya nzambe bolamu oyo zo saela bango gentillesse ozolakisa bango bakotikaka kobosana kango jamais bakozala batu oyo bakobanda kodefendre yo même liboso ya batu oyo bakomi bengrand vers yo bakobanda même kodefendre bakobanda même kobundela yo ntango yo koyeba te mais bango bakomi basoda moko invisible mpo na yo bazobundela yo yango ndeko mwasi ndeko mobali continue kosala malamu kotika kosala malamu te continue koyamba parce que parmi bango eza kaka na batu nyonso oyo yo koyamba nde bakobalukela yo te bamosusu mpe bakotikala fidèle envers yo. Eza ba veki na biso nga nazomona même la vie ya mobile na nga même na ndako na biso tobokoli batu boni toyambi batu boni parmi bango oui c'est vrai eza na bato bakoma binemi na biso eza na bato oyo bakoma même ko appuyer bato balobela biso mabe eza na bato mosusu oyo babatami nsima bakamera baza kofinga biso bazoba mabe na biso mais baza bato tobokolaki baza bato tovandisaki na bandako na biso mais eza mpe parmi bango bato oyo ti lelo baza fidèle na biso balingi biso bazodefendre biso bazosunga biso baza kointervenir mpe na makambo na biso soki mpe bayoki biso na likambo mpe baza kose présenter eza mpe na bato mosusu mpe oyo lelo ata bayoki biso na likambo ya pasi baza kose manifester même pas mais baza bato oyo yo lukelaki bango bolamu ata yoki yo na pasi akose manifester même pas mpo na ye déjà osokomi ennemi na ye ndeko munanga yango te empêche yo osala malamu yango te ko empêcher yo otika kosala bolamu oyo osalaka na ndako na yo po ata soki quelques-uns na bango bakomi mabe na yo bakomi banguna na yo mais du moins il y a aussi quelques personnes na kati na bango oyo batikali fidèle na yo oyo batikali na yo yo kolemba kosala malamu te na yebisaki bino et puis soki totali bien bato nyonso oyo biso tosunga bato nyonso oyo yo sunga bato nyonso oyo lukela bolamu ata bango babalukeli yo bakomi binemi na yo bakomi kobata masima bakamera kokomba n'importe quoi koloba n'importe quoi bakomi kokende kosappuyer na bato baza babinemi na yo ndo nanga so otali ti totuna bango rien ne marche. Pourquoi? Parce que bazolonela yo mabe yo yangani oza na o juste liboso ya nzambe donc tomonaki barise ebele tomonaki ke bato mingi oyo baza leo babinemi na biso oyo bazokombattre biso tovanda na bango me bazalaka na baruse eza mpe na bato mosusu tovanda mpe na bango te toyebani mpe na bango te tosolola mpe na nzela te mais kaka boye pamba kaka boye akomi ennemi na yo akomi kofinga yo akomi kosuete mabe mpo na yo akomi kolukela yo mabe esekeli boyebake bato wana bazalaka mpe na force kouta na banguna na yo oyo yo ozalaka na bango bami
oyo zaka na bango bandeko bazo kende sko ko appuyer bango ko pesa bango ba arme ya parole ba arme peut-être ko dévoiler makambu na yo to ko dévoiler ba faiblesse na yo ke apo avandaka na yo yo zo na kaka ba inkoni moko ba bungisaka yo ba lo ba makambu na yo oyebi te ke batu oyo vandisaka nde bazasko derrière bango na ye moko ayebi ke moyen abima en face na yo aswanisa we ezate moyen aloba babe na sasu ko akokende ko batama akokende ko sala renfort et pas ya bato baza banguna na yo po ba attaquer yo mais yango te epekisa yo ko sala malamu parce que tant yo zo konyo ko sala malamu oyo zo konyo ko sala yango nde ko bundela o bitumba yango nde ko longisa yo yango ko sala ke loboko ya Nzambe continue ko zali boso na yo haleluya ngana pambola mobile nanga pe na mipambola ba Nzambe merci natala tout autour nanga bat no so ba combattant nga innocemment bat no so ba combattant mobile nanga innocemment rien ne marche dans leur vie. Pourquoi? Parce que to lukela ba bolam to lukala ma to évidemment mutu nyoso mukiaza na ba problème na ye mutu nyoso akoba bateka za parfait ndenge to vanda ka boy to zaka toujours na ba problème entre biso mais eza na batu mususu ba problème mo boleki na ensemble tant so moi petit conflit moko bozaki nango pona ye comme occasion pona ye akende ko combattre yo na niveau moko oyo kutuke tant so na muto yo yebita ko combattre yo te et donc eza bon ezali ruse diable peut tant so aza ko utiliser bango po alongolo na position no ya bonzambe po tira ko sala malam donc moi si continue ko sala malam continue ko sala malam Nzambe alola ko pambola biso Nzambe atika kana nyonga mutu te to mona ki na kati na Bible batu boni bazaki infiltré banguna mususu baye ba se déguiser ba komi na nzala bazu ba bilamba ba bebisi bazu ba mapa ba police na mai ba kausi ba mai ba ke vers Josué po ba lo ba ke non toza batu to uti musika po ka to yepa na yo to ka ki samwa Nzambe na yo to ka ki Nzamba ba victoire na yo yango to eto sanga na yo Josué kwa zaki motea malamu Josué kwa zaki mwana Nzambe erreur asaki atunaka Nzambe te ayambaka banguna na ye nzoko banguna na bayaka vers ye po ba infiltrer ba ye ba point fort na ba point faible na ye po ba attaquer ye to mona ki ba exemple belé alors vraiment boni bisanga na lingi ko s'azarder na makambu oyo to mona ki la fois passée te vraiment nazo stenga bino bozonga na kati ya mateya na ngai ya mercredi tellement riche que boko pambwama et puis boko comprendre lelo place wapi na sukaki et puis na ndenge nazo na kokotsa sujet ya sika. Alors Nzambe alola azana biso je pense que na kopesa na lakaki verset moko tant tengai ko tangango na retrouvaki yango te alors na tikaki yango pour ne pas perdre temps na sotaki yango et puis tant to clôturaki na bosanaki ko tangango. Alors tozozwa Esdras nanu tozobana na Esdras eza parmi ba verset oyo totanga kite mais ezota ça soka ba rise ya diable et puis tokokota na mate ya sika totanga na Esdras 4 Esdras 4 na verset 2 tobana na verset 2 Bible sibiso les ennemis de Juda et de Benjamin apprirent que les anciens déportés reconstruisaient un temple à l'Éternel, le Dieu d'Israël. Ils vinrent trouver Zorobabel et le chef de groupes familiaux pour leur dire: nous allons vous aider à reconstruire ce temple, car nous invoquons le même Dieu que vous et nous lui offrons des sacrifices depuis le temps des Aradons, comme on passe au roi d'Assyrie qui nous a déportés ici. Mais Zorobabel, Josué et les autres chefs de groupes familiaux d'Israël leur répondirent: il nous appartient à nous et pas à vous de bâtir un temple pour notre Dieu. Nous seuls devons construire cet édifice pour l'Éternel, le Dieu d'Israël, comme l'a ordonné Cyrus, le roi de Perse. Alors les gens du pays découragèrent les Judéens et les effrayèrent pour qu'ils cessent de bâtir. Ils soudoyèrent de conseillers pour s'opposer à eux et faire échouer leur entreprise. Ils parvinrent durant le règne de Cyrus et jusqu'au règne de Darius, tous deux empereurs de Perse. Awa, tozomona toujours ruse ya diable. Tozomona kaka ndenge nini monguna alinga ko s'infiltrer na makambo na biso. Mais Dieu merci, ezape na ba o bazala ki prudent na kati na Bible
oyo bamitika kate na barize ya diable bakote la bango mais na bato mususu bazalaki na bazalaki peut-être imprudent bayebaki te bandimaki koyamba banguna na bango baye na ndenge ke baye ko aider bango baye ko s'associer na bango nzoko bazali banguna awa pe tozomona bazisa biso awa ba ennemi ya Juda bayokaki ke bato o bazalaki déporté na o bazalaki déporté toujours bayokaki ke bana nzambe bazalaki ko reconstruire église sikoyo bango bayokaki songo banguna ya bana nzambe wana bayoki songo ke bali ko reconstruire église o bango baza banguna baye vers bango kotaisa bango bolingo balobi biso pe tozaka ka batu moko tosambela kaka nzambe moko tolingaka bino toyoki sango ke bongi bo reconstruire église yango toye to sunga bino yango toye to aider bino po temple o bozo tonga ekene malamu saleke malamu biso na bino tosambela ka nzambe moko haleluya ndo mwasi ndo mubani okoza ozana ba faire na yo moko zo sala ozana projet na yo moko zo sala keba na bato bayaka koyapa na yo te to s'associer to sala eloko moko boye o tengana o tozaka na même idée surtout biso tozala ba ministère ngai ministère na nga ekendaki pe na kobeba pourquoi na yamba pe basala nzambe mingi oyo bayaka epa na nga bayobi ke mama Sylvie tozana na même vision mama Sylvie nga pe naza prophète lokola yo mama Sylvie nga pe naza na ministère intercession lokola yo ezala bato mosusu na ndimaka na ministère na nga na tuna nzambe te nalobi kaka baye kosunga nga na mosala nzambe ke liboso nzoka bayaka po badétruire œuvre bayaka po basala bamakambo ba bêtise bayaka po na koluka mbongo na bango basu bayaka parce que mwasi awera basu bayaka noble kwa za mwasi awera na nzela ya mwasi awera tokozo ba relation na nzela ya mwasi awera bandimi nyonso bazoya pa na ye bakokoma ya biso na nzela ya mwasi awera tokopesa ba professeur so lokuta tokobimisa bambongo pa bandimi ya mwasi awera musala nzambe kendaka pe na kokufa nga bongo eza ndenge moko awa balobi awa bato oyo baki kosasocier baye bisi Zorobabel na Josué na chef ya groupe balobi non biso tozaka na nzambe moko na bino toyoki sango ke bongi ko reconstruire eloko nzambe temple nzambe toyoki sango ke bozo sa musala nzambe biso na bino tozaka nzambe moko biso na bino tozaka na vision moko alléluia Dieu merci. Bana Israël, oh, cette fois-ci, balobi non, ce n'est pas à vous de nous aider. Non, moi si, et c'est moi si nous m'baille, et c'est nous qui là, na ba projet m'sous yo zanango, na ba kamsu yo zo sala, so moni mutazo ya vers yo, batu groupe m'baye ba biote, toyo ki zo sala ni kambu boye, toyo ki zo na business moko boye, toyo ki zo na ba faire moko boye, toyo to s'associer, non nga cause la presse ko ndibate, cause la presse te, tout na Nzambe. Soko tunite okoyamba monguna bato mususu basangana na bango te okoya ko associer mutu mususu na ba faire na yo okoya ko associer mutu mususu na ba makam na yo makam ne kuke lali donanga bato mususu basasocier na bango te bokoza na même vision bokoza na même projet bokoza na même business mutu na mutu azana bituba na ye azana grâce na ye azana faveur na ye avant yo sangana mutu bo s'associer na ye na business moko songolo esengeli otuna nzambe po soko tu nzambe te mususu pe akoya vers une tolobi awake to continuer ka kosa malamu na kata malamu wana ya mabe bazali ya bien pe bazali sikoyo pona yo otombe su na ba risque et sengelo tu na nzambe bat no so basanga mususu kosala ko ozosa ba faire na yo bien mais tangu ka ko s'associer na ye ba faire na yo kwei mageza ki na bitumba mageza ki na ngona ba ezaki na ngona l'évolution penza ya pressé te mais tu marchais quand même bien. Mais il faut s'associer na mutu moko songolo oyebite pourquoi ba faire na kiti na se même na musala nzambe boko za la même vision na musala nzambe moko songolo boko za na même je sais pas boza na mutu azana grâce na azana faveur na ye bo wela rosangana te parce que ba mususu bako ya po ba yeba yo lolenge noza ko fonctionner lolenge nini yo o s'entretenir na bato nzamba tina disposition na yo po azwa makam na yo po abanda ko détruire yo abanda ko yiba même bandimi na yo na nzela ba téléphone que non ngana ko sambela po na yo ngana ko prier po na yo mais yo zwa ki azala associé mes partenaires na yo po bo sala musala nzambe ensemble mais nzoka ya ki na rise makambo ezaki pe na bible ngai nakutana pe na yamba batu mususu bazala na même appel fait même vision que nga
nalobi anga lokwa na voyageur na ngai ye pe lokwa za prophète ye pe lokwa za pasteur ye pe lokwa lingaka ba prière peut-être na absence nanga ko sunga nga pe musala nzambe ke liboso ndo nanga ezaka ba erreur yango sko awa ba yebisi biso awa Zorobabel na Josué et les autres chefs de groupes familiaux d'Israël leur répondirent: il nous appartient à nous et pas à vous de bâtir un temple pour notre Dieu. Alléluia. Nous seuls devons construire cet édifice pour le Seigneur, pour l'Éternel. Eza makamsu ndima ko sala yo moko. Ndonanga omona teke mbala mingi tango zaka tamsu yo mona makamna yo. Makamne ke nanango bien que ba difficulté za nango mais on s'en sortira toujours. Mais il faut s'associer na batu oyo tuna kinzambe te. Makamne ko beba. Pourquoi? Parce que batu na ba na rise. Ba ye non pour ba aider yo ke de liboso. Ba ye non pour ba aider yo au avancer, mais ba ye pour ba aider yo ba bebis la o musala. Ako na risque à la question bolingo que yo na ye boza même vision, que yo na ye boza na souci moko. Yo so ba pe o mi confier na ye. Aye ko détruire yo. Parce que ceux qui ont détruit yo, akoya ko talisa oteke alingi te œuvre na yo et avancer. Akoya ko talisa okake alingi œuvre na yo et marcher. Akoya ko talisa okake alingi business na yo et ken malam. Akoya ko talisa okake azana souci makam na yo et avancer. Akoya bandina ko pesa o ba conseil, o moni na likambo ba saka boye, na moni na likambo photo sala boye po bi na zupe na muto ko sunganga. Osa tromper na rise, osa tromper na ba mensonge na ye, o confier makam na yo, na suka ye ko détruire yo. Donc to koti sa ba binemi boye na ba faire na biso, to koti sa ba binemi boye na ba ndap na biso, mususu ko yamba on na ote ko teya, bozonge la vidéo na ya mercredi. Mususu ko ya ko talisa yo ke awa ko talisa yo ke alingaka yo makasi, ke alingaka yo, azana besoin za na yo. Zoka ayebi ke na bolingo yo za nango okoboya ye to koyamba ye metango yo yambi ye ayebi oya yo ayebi ndenge tomonaki nani tomonaki la fois passée Ézéchias abosani ke bambassadeur o ba ki kotala ye bazaki bambassadeur ya roi o yazaki monguna na ye ya monika ba ele ba or ba romate ba cadeau pourquoi parce que utai ko be la maladie makasi penza ba bixaki ye ya bosani ke mutu ana bundisaka ye lokola tindela ke bambassadeur abandi ko la ba chambre na ye abandi ko la ba trésor na ye abandi ko la place no sa bomba ba armement mboka na ye abandi ko la place no sa bomba ba provision na ye abandi ko ba omoni awa chambre o na chaka boy chambre o na chaka boy ayeba kiti ke batona ba ki na rise ndo nanga to kwetsa maka okoza ozaki malade okoza ozaki na problème mo makasi monguna ye vers yo aye soi-disant compatir na yo oui ndima compassion na ye mais ko se laisser faire te ko fongwa mate o bando laxer ba makam na yo o bando ko yebisa ye o moni ezala kaboye aiza obosani kaza monguna na yo mutu alakisa ki o munduki arataki yo soka zo kazo oboma yo akorata ngote. Yama ma bien, sauf tous à la prudent, tous à la sobre. Bible na biso veillez, soyez sobre. Parce que ennemi na biso azo rodé tout autour, chercha qui dévorer. Banguna na biso, bakozaka tout autour na biso. Banguna na biso bakozala musika na biso te. Banguna na biso, pour ce kaza musika na biso, moyen atteindre biso ezate. Banguna na biso ngaka bazala tout autour na biso, pembe na biso. Banguna na biso bakozaka na kati ya ba famille na biso. Banguna na biso barozaka na kati ya misala na biso banguna na biso barozaka na kati ya batoto zaka na bango parce que soka za musika moyen à atteindre ezate mais bible bisi biso to boya pe batute to éviter pe ko va na batute mais to za la sobre to za la kaka prudent pe avant s'associer na mutu be likambu tuna nzambe luka volonté ya nzambe mutu aye na vanda na ye mutu aye na travailler na ye mutu aye na s'associer na ye est-ce que nzambe osepeli kende même plus loin na bana nzambe atalisa yo état d'âme na ye ngai tema na kuta na makambo ebele na kuta na makambo na sabno ngai ate aka du vécu na nga moko na kuta na ngasu ko sala eloko te sana tuna consentement nzambe soki na moni pe ke nga naza limité na kenda ka au-delà ya ko tuna susu bato o nzamba sola na bango susu bien yango to bayi ke mutu nyonso esengo zata na ba conseil spirituel na yo ndenge to monaki nani
prophète Élisée, azaki conseiller, il y a roi d'Israël. À chaque fois que le roi de Syrie a banné piège, ruse pour nous roi d'Israël. Prophète Élisée, azaki toujours dévoiler ba secret que roi ko kene na nzelo te, roi ko tambo na nzelo te parce que pour na moni mitambo. Pourquoi? Parce que et c'est que toi parce que Mungu naza na ruse, Mungu naza na piège, ce qui nous a révélé yote, ce qui nous a lobi na yote, oko kwisama. Ya wana Bible na biso, tous à la sobre, tous à la éveillé, tous à la prudent, parce que Mungu na azo rodé tout autour. Balobi les voleurs ne viennent que pour détruire, pour voler et pour dérober. Mungu na koyaka po yiba oyo zanango. Mungu na koyaka abebisa oyo zanango. Mungu na koyaka po nuire yo. Mais Mungu na akoya na masekete. Mungu na akoya na méchanceté vers yo. Mungu na akoya na gentillesse envers yo. Mungu na akoya vers yo. Akotalisa o bolingo. Akotalisa o ke ye famille na yo. Akotalisa o ke ye de ami na yo. Akotalisa yo. Yango toza da prudent. Alléluia. To yamba bat na bandapu na biso, to pesa ya kolia, to pesa ya komela. Mais senge pe to yeba, banani oyo, tozo va na bango, banani oyo, toza ko s'associer na bango, banani oyo, tozo yebisa makamu na biso. Mungu naza na ruse. Nde yango na teyaki mercredi passé. Yango sko na zoloba, oyo ezali verset oyo na tikaki nango. Et puis to mona ki sous Exode, je pense to tanga ki Exode te. Nazo ke benamba moi parce que faut na tamé sija sika. Exode 34. Mutu alingyo na bolingwa solo, akoza na yo même na tangwa pasi. Tokoza na pasi. Il faut mona ke tango za na pasi, oza na likambo ko songo ba situation moko zo leka nango. Yeba ke moninga na ko tika yote. Akoza parce que akolata likambo na yo souci na ye. To souci na ye et comme souci na yo. Ba situation ozo leka nango ya mabe, o lata ngo ekomi ya yo. Mais bato ba yaka vers biso na ba rise, bon remarquer kaka. Bato ba ke baza ba ninga na biso. Bato ba ke baza ba ndo na biso. Souvent ta to koma na ba problème, ba yaka te. Ba se manifestera même pas. Tant que vous avez des moments où vous se planango, à cause se manifester même pas, à quoi même pas que nos manifestations, à quoi même pas que le banano se vinde ni, n'y a pas qu'à mon ninga mabe. Et c'est que toi y est pas. Ngaza besa fongo nga misu pas au conduire au fongo la misu. Matea oyo e fongo la biso misu parce que balobi moli wanza beta mezo loba. Toi andisi mitema na biso te nzamba ko kitate. Tout le monde a boya loba la biso nzaba ko utiliser kaka ba oyo ya poni pour la côté ya liloba neti ngala zane somo ko yebaki nazali parmi ceux-là o nzamba poni pour la côté ya liloba je suis la bouche de l'Éternel nazo lobe la bilo makambo o nzambe azoloba pe makambo mingi oyo nzamba permettre ki to leka na ngona ba vie na biso po eza lokola avertissement na batu oyo nzambe apesi biso na ba ministère na biso. Alléluia. Toujours na Exode 34. Exode 34. Exode 34, na verset 12, et Bible Sibiso. Gardez-vous bien de conclure. Boyoka bien. Gardez-vous bien de conclure une alliance avec les habitants du pays dans lequel vous allez entrer. Il deviendrait un piège au milieu de vous. Maman, si vite la Bible. Bible, gardez-vous bien de conclure une alliance avec les habitants du pays dans lequel vous allez entrer. Il deviendrait un piège au milieu de vous. Au contraire, vous renverserez leurs autels, vous briserez leurs stèles et vous abattrez leurs pieds sacrés. Na 15 Balobi, n'allez donc pas conclure une alliance avec les habitants du pays, car vous serez entraînés à vous prostituer avec leurs dieux. Et ces gens vous inviteront à manger de ce qu'ils ont offert à sacrifice. Et Nzambi. Na 16 Balobi, puis vous prendriez parmi leurs filles des épouses pour vos fils, et leurs filles continuant à se prostituer avec leurs dieux, entraînez vos fils à faire de même. Exode 34, tout autant en Exode 34, na verset 12, na verset 15, na verset 16. Bible lobi, gardez-vous de faire une alliance
avec les habitants du pays dans lequel vous allez entrer. Ndenge boza na États-Unis boy, ndenge boza na France, ndenge boza na Brésil, ndenge boza na Maroc, ndenge boza na bamboka ezoyelanga kaka. Partout où vous êtes. Bible lobby, gardez-vous de conclure une alliance avec les habitants du pays. C'est-à-dire quoi? Bato oyo kute na bango na mboka oyo zali kokende ngulu te s'associer na bango bato oyo za na bango tout autour bato oyo baye ko se faire ami na yo bato oyo baye vers yo lokwa bandeko koza na pressé te koza l'imprudent te ya ko s'associer na bango parce que parmi bango il y a des étrangers il y a eza na bato oyo bazoya na ruse eza bientôt s'associer eza bientôt zana batu eza bientôt vana batu eza bien to sangana batu alléluia mais babi to garder to se garder to ça la alliance té donc ko ça l'alliance na n'importe qui té ko s'associer na mutu té ko sangana na batu bisanganela té yo uti na Congo o uti soki na mboka nini ozalaki nzamba sali yo grâce alléluia amemi yo na mboka oyo zali donc ye pe ndenga yaki na ndenge na ye yo pe ndengo yaki na ndenge na ye oui bozala bolingo bolingana bosalisana bokeba bosasosie ngulu te boyebani mitema te évidemment na kati na bango ya nzambe pe bazali mais boyeba ke mingi ya mabe bazali alléluia bowela kosasosie na batu te bowela kosala ba alliance na batu te parce que batumingi bakoya vers bino batumingi bakoya koluka alliance na bino batumingi bakoya koluka bolingo na bino batuzu bakoya kosasosie na bino te na kosunga yo na likambo oyo nzoka baza bamboye du diable baye po bayeba makambo na yo baye po bayeba baprojet na yo baye po bayeba babiro nini oyo ozokota baye po bayeba makambo yo ozosala mpo na suka abimisa makambo na yo yango Bible elobi gardez-vous de conclure une alliance avec les habitants, je ne sais pas, du pays dans lequel vous entrez. Parce que tout autour na biso, et ça na ruse, tout autour na biso, et ça na piège, tout autour na biso, et ça na batu o ba relaxation bolingo, ba relaxation biso assistance, ba relaxation ke ba lingi biso, ba relaxation biso ke ba lingi to kende liboso, mais nzoka na kati na bango. Na mitema ba balingi même pas yo avancer, balingi même pas yo s'en sortir, balingi même pas yo zo résultat na makambo na yo, to keba, risa diable. Alléluia. To kutana na ngo. Na te aka makambo biso moko to kutana na ngo. Mobile na ngai na yeba na musala mobile na nga. Ayamba nani te. Ngai moko na yamba nani te. Oya vie penza omoni photo sala boye likambo penza to moni soki to kena stratégie oyo makambo ko simba vie soki to sali boye mère omoni te ke soki vie akena nzela oyo ko sala bien mère omoni te ke likambo vie fois sala boye ndoka ba demo mususu aya kotalisa yo ke likambo yo ozosala ngo bien mais ye fois bakisa yo un plus moko boye nzoka un plus wana soki yo oza prudent te ayende kwa bebisa yo abibiso na position na yo ozali na nzela malamu alléluia gardez-vous de conclure une alliance avec les habitants du pays dans lequel vous vous trouvez ou bien dans le pays où vous allez entrer. Banani yozo sala bango alliance, banani yozo sola bango makambo na yo, banani oyo yozo dévoiler ba secret na yo, banani. Parce que tout autour de biso, il y a un voleur qui cherche à détruire, il y a un voleur qui cherche à dérober, il y a un voleur. Alléluia. Ozo ngako yiba, eloko ye aloni même pas. Mutu mususu ozano déjà na mukie na yo, nzamba zo sungola mukie na yo. Ye ko s'associer na opo abebisa même mukie oyo za nango. Yango na loba ke moyibi monguna Satan le diable akoya ko yiba même oya salite na bomo na yo oya pesi yo te oyo zui même pas na ye akoinga kaka ya ko détruire yo yango to za la prudent to za la sobre to za la éveillé. Alléluia nzamba za bien monguna msusa koya na rise ndenge mse atende na zo terre ba msusa koya na rise ba n'importe quoi. Si vous avez qui pété, à un risque pour éviter que des mamans Sylvie sont terres, si on a comme l'eau au boy pour ébounger sa maman Sylvie, baïdo à na côté à baïdo on zamba pesinga. Alléluia. Mususa roya na makambo même etaliété
pour aya kokota makamna yo pour alongolo na position oza ba risa diable et c'est que ba ke monguna ya ka vers biso même na ba distraction tant que on mona makama mike mais ya zo mona makama minene ko détruire yo oyo zo négliger ya muke wana e ko perturber yo oyo zo négliger zo mona ngeza na terre à terre monguna utiliser encore pour a perturber yo. Alléluia. Denga na terre bino boy boyebi combien de risques on a kuta na on a live out na mi pesa discipline na baki wala za distraction mususu kolanda mususu kolanda ezate mususu ozo sa makamno bia lebi na attaquer moi sur na attaquer papa o nde nanga des fois même à commentaire mususu même nde na sa live na tanga na ngate na koma o trier on a moni c'est important na tanga on a moni c'est important te na zapango pourquoi parce que na boy na ngai na kwa na risa diable parce que mungu na ko luka soka na banzia na biso na makalo so mike kaka zoka azoluka moyen nini akwesa yo yango bible de biso toza la prudent toza la éveillé toza la sobre na kombo na Yesu Masi. Alléluia. Donc je pense que na ici malheureusement ba verset biblique on a bongisa ki poto ça la prière par rapport à sujet oyo moyen na pesa ba prière on ezate mais tozo atamer sujet mususu et comme ma biso peka na ba prière. Alléluia. Nzamba za bien. Alors lelo na bongisa ki te moko susu ya kitoko makasi. Titre na psaume matin lelo ezali un chrétien peut-il être détruit? Ezali titre mais eza question. Un chrétien peut-il être détruit? Moi na Nzambe mondimi akoki kozala peut détruit akoki kozala détruit? La réponse est oui. Donc moi si donc bani. Et c'est notre baké chrétien akoki pe kozala détruit. Moi na Nzambe akoki pe kozala détruit. O tenga na za ya Nzambe jamais mungu na kolonga nga na za ya Nzambe jamais kutu na kozala oui tozali pressa koloba naza mwana Nzambe mungu na okoka ngai te naza mwana Nzambe jamais na kozala. Et oui c'est bien de parler mais na ngina taisa biso lelo na ngai na bino to découvrir na kati na Bible ndenge nini tokoki pe kozala détruit pe eloko nini koki kosala ke biso bana Nzambe biso ba chrétien tozala détruit to eloko nini ezosala ke ba chrétien lelo baza détruit toko énumérer ngo toujours na ba verset biblique. Et c'est n'est pas que un chrétien peut aussi être détruit mais sikoyo comment kozala détruit yo mwana Nzambe yo mutoza mosali ya Nzambe yo mutolobi olingi Nzambe. Alors et c'est n'est biso ba chrétien tokoki kozala détruit tant tozali ko se mordre biso na biso donc à se mordant les uns les autres. Toza ba chrétien biso nyonso toyebi Nzambe mais toza ko tonga na biso toza ko boma na biso toza ko ba mabe biso na biso à se mordant les uns les autres. Toye kozala détruit oko oza mwana Nzambe oza muto lingi Nzambe oza muto tanka ba Nzambe oza muto sambelaka ba programme nyonso prière na ba réseaux sociaux aussi sarango mais oza détruit pourquoi parce que oza muta biloba oza mutu oyo donc olingi ko loba nini kotuka batu koloba toujours mabe pona baninga na yo koloba toza ko se mordre to ndima na kate to se critikaka daye kutu yi alonga kuna yi Nzambe na ngoya sambelaka daye kutu yebo donc toza ko se mordre biso na biso yangona biso. Et puis souvent soko totali bien kaka na kati ya biso bana Nzambe kaka na biso bato tobi ke toyebi Nzambe kaka na biso bato tobi to tea kalima na Nzambe kaka biso nde toza ko se mordre makao mingi ezoleka na kati ya ba chrétien tant so ba païen zate mais oromona toza ya Nzambe donc c'est que toyeba ke biso bana Nzambe toza ko se mordre biso toza ko se dévorer donc nous dévorons les uns les autres. Yangona ezosala ke toza la détruire yangona ezosala ke to évoluer te toza ba propos moko incontrôlé toza ba propos moko ya mabe ezobima na minoko na biso toza ba raisonnement toujours à mabe toza toujours na ba pensée moko mabe yango ezosala ke biso bana Nzambe
Toza la détruit. Toza naka, toza ko colporter ma cam. N'avez que ce qui verbe colporter ngo la sani. Toza ba colporateur, c'est-à-dire quoi? Donc to memara ma cam, ouais, voilà. Bato ba memara ma cam. Na ba tant toza ba mike ba na ba tega ba biloko, ba tira ba blo na mutu. To na ba ba colporter so ba colporter. Donc eza bon. Donc to ko colporter ba cam. Biso ba na Nzambe. Biso ba to toza ba chrétien. To lingi ko mema ma cam. Mutu alobi aza mwana Nzambe alingi ko mema makambu. Tango yo mema makambu, oza ko se détruire. Et puis na kati makambu na pe mingi, tango susu makambu pe tozo mema, eza ya solo te, eza ya lokuta, mais o memi kaka. Donc na tango yo sala bongo mbala mingi, oza ko se détruire. Alléluia. Awa tozo teya bana Nzambe. Na roteya bino mateya moko nazo préparer. Vraiment, Nzambe aza balam na liloba na ye. Et ce n'est pas que délivrance. Na pesi no déjà vangu. Délivrance c'est ça pour na ba chrétien. Quand Jésus Christ azo ba ke o délivre soki bo benga na ba démon ana benga na ba chrétien na bato aza ko landa ye ndé Jésus no sa ba délivrance. Mais pour na mutu aza na nous chrétien te yende to kolobela sali, yende fois za la sauver. Mais biso ba autres a déjà sauvé, tous a besoin de délivrance. Donc, on comprend que tant que les chrétiens ont détruit, sous quand il faut s'en on a délivrance. Donc, souvent, quand on dit tozo loba, tozo va pas bateau bazo ke ba yebi Nzambe, bateau bazo ke bazaba na Nzambe ba sambe la ka. Donc, biso ba chrétien, c'est que tu ba ke toko ça la peut détruire. Tant tozo loba makamba be, tant tozo kumba makambu, tant tozo tongana, tant tozo ko makambu sima ya batu, tozo ko se dévorer entre biso na biso, tozo ko boya na biso, tozo ko se mordre biso na biso. Na moment na biso ba chrétien to kumaka détruit. Alléluia. Alors, et seigneur na biso to yeba ke to zalaka détruit na ba caractère na biso o to zana. On a dit to tanga na Jacques, to tanga na Jacques 3. Autant dans Jacques 3, na verset 2. Jacques 3, verset 2. Bible Sibiso. Car chacun de nous commet des fautes de bien de manière. Balobi, car chacun de nous commet des fautes de bien de manière. Celui qui ne commet jamais de fautes dans ses paroles est un homme parvenu à l'état d'adulte, capable de maîtriser aussi son corps tout entier. Donc, biso ba chrétien, te balobi, moko na kati na biso, aza ko commettre ba faute na ba manière belé, na ba lolenge belé, mais balobi, mutu oyo, asalaka ba faute te na nzela maloba na ye azali capable ya ko maîtriser nzoto na ye mobimba. Eni ko loba nini? C'est que biso ba chrétien tozo sumuka mingi. Babi mutu na kati na biso aza ko sala masumu na bandenge belé na ba manière belé. Mais balobi awa mutu o azali capable ya ko maîtriser munoko na ye. Mutu o azali capable ya ko loba makambo mabete, ya ko loba ba propos moko insensé te. Balobi azali capable de maîtriser nzoto na ye mobimba. Eni koloba nini? Eni koloba ke biso bana Nzambe tozo sumuka mingi na nzela munoko la biso, na nzela maloba na biso, na nzela ba propos oyo ezoba na munoko la biso. Yango na utu koloba so le bande awa ke tozo za la détruire na nzela maloba, na nzela ya songi, na nzela ya makamba lokuta, na nzela ya kotonga, na nzela to mona lolenge ni vraiment nazo kita ko étudier parole de Dieu. Tozo za la détruire nanzela ba propos na biso bible siso ana Jacques 3:2 babi mutu oyo aza ko commettre ba faute na maloba te azali capable ya ko maîtriser nzoto ne mobimba. Souvent to commettera ba tozaka détruire na makambo ebima munoko na biso to yeba lolenge nini munoko na biso ezosala ke tozala détruire to yeba ndenge nini munoko na biso to maloba oto zobisa munoko na biso ezosala ke biso ba démon ba chrétien to beba ba démon ba kota na bomo na biso ba démon ba kota na ba faire na biso. Mbala mingi tango yozo loba ngapeza likambo oyo na moni ko simba nango te oyebi te ndo mwasi ndo mobali atoza na kati ya chambre na yo yeba ke oh yozo loba na kati ya chambre na yo
oyo zoloba yo moko nzambe azoyoka yo pe Satan le diable azape wana azako yoka yo po akende ko accuser yo plus tard liboso na nzambe. Souvent makambi tolobaka toyebake nzamba yoka kabiso. Les voleurs aussi, oh Bible ici sur Jean 10 disait, il est là, il cherche qui dévorer. Akoya kakawana nanzana maloba na biso azwa o yo lobi pona suka nango azongela yo aya ko détruire yo. Yango komona ke ba chrétien mingi bazoza la détruire na maloba o bango bazo binisa. Des fois zokanisa ke ozoba likam na yo moko za na kati ya chambre na oto na kati ya ndako na yo mutazo ka ote me yeba ke tango yo olobaka makambu nzamba yo kaka yo ba démon pe ba yo kaka yo. Alléluia. Yango mona makambu mingi ezonga kana via ba chrétien pona ko détruire ba chrétien. Alors, esenge toyeba ke tango yo ozoba makambu ko soki ezokomela yo kozala ba propos moko déplacé. Yozo kasaka makamso eza blague mais il fait que yo fongoli na monoko na yo lobi ndo nanga eza ne fait moko négatif na bon mona yango Bible so ana Jacques 3D mutu oyo ayebi ko maîtriser monoko na ye azali capable ya ko maîtriser nzoto na ye mobimba donc makambo mingi oyo zo na monoko na yo oyebi te yango ezo za lokola accès moko boye oyo ezo sala ke yo ozala détruit na bon mona na yo. Alléluia. Alors esengeli oyeba ke tangu yo ozo makambo mabe ozo tatwa toujours babe ozo toujours makama be pona yo esengeli oyeba ke makama mingi ezo et puis ba chrétien mingi bazaka détruire ndeni tant osala ka ba promesse oyo zo réaliser te ndonanga eko ipe ko détruire yo eko détruire même ba faire na yo eko détruire même makama na ndeko mwasi no mobile toza ebele tosala promesse na basali nzambe to kokisa ngote toloba na munoko na biso ndonanga ya oyebiso ozo sala promesse na musala nzambe linga okokisa. Yango Bible lobi kozala pressa koloba te maîtriser munoko na yo soko maîtriser munoko na yo ozali capable ko maîtriser nzoto na yo mobimba. Batu mingi basala même ba promesse pona musala nzambe batu mingi basala ba promesse baloba makambu oyo bakokisa te ndeko nanga tango yozwa ka engagement pona œuvre nzambe tango yozwa ka engagement pona musala nzambe uto tango yozwa ka engagement pona mosali ya nzambe ndeko nanga yeba ke tango zo engagement na nzamba yo kaka yo diable pa yo kaka yo soki osali yango te diable akokende ko accuser yo pa nzamba omoni te alobaka na yo boy alobaka ko sala boy est-ce que sali yango yo omona ka makambu ne komi détruire obimi na musala nzambe okei ko sala makambu susu ezo simba te pourquoi parce que yo zo ka engagement oya okanga bato ndoki nzoka bato ndoki te maloba na yo moko ndoki ya vi na yo maloba na yo moko yango ekangi yo maloba na yo moko yango détruire yo maloba na yo moko yango esali ke œuvre na yo e avancer te nga na ministère na nga eza na bato na tiaka maboko eza na bato baleka liboso basala ve pa nzambe basala ve na ministère oyo nzambe apesa nga na tia maboko likolo na bango. Eza makambo tozoloba ngo po Satan yo kasoni pe ba comprendre ke solo riza diable ezaki place nini po ba luka délivrance. Eza na batu mususu ba yaka ba sa genuwa même mama tia biso maboko mama tondiki kozala fidèle na œuvre na yo mama tokosala nzambe na kati ya ministère na yo. Eza na batu na tiaka maboko na tie maboko bozala ba modérateur bozala ba évangéliste bozala ba gagneur d'âme. Dieu m'est témoin. Eza na batu mususu na tia bango maboko na bindenga na voyage rabona kendaka pa bana ndenga na saba voyage ebele boye tikala ko kamba ministère na sambela pe pona bango liboso ya église liboso ya nzambe pe liboso ya batu na sakola pe ona koyi ko sakola pona na benga mi pe ko sakola mais si ba mukongo na ngai ba détruire œuvre ba bini ba keyi ko sala ba église na bango ba keyi ko sala ba œuvre na bango ba keyi ko na ba église mususu. Et rien n'a marché. Pourquoi? Parce que besoin qui engagement non et pas yangai mama Sylvie mais besoin qui engagement pas yanzambe o ya pesa mama Sylvie ministère bande ko basi bande mbedi no boza ba chrétien bota la place ni bo outil ceux qui besoin mona musala nzambe o bozo sala les hommes marché te c'est que quelque part bolobaka makambu moko boye pona musala ya nzambe bolobaka makambu moko pona œuvre ya nzambe botika kokokisa moto yango e détruit bino. Eza batu nsu ba bi mama Sylvie tokozala fidèle na musala nzambe mama Sylvie ndenge okendaka na yo wana lala na yo pongi musala nzambe etika oleka bien nde onanga musala oyo nde nalobaka soki nzambe abenga nga te nde tamsu na tika
pour na kuta na ba problème. À chaque fois qu'il y a voyage, na rotika basali nzambe, ba rosa musa ndenga na tikle ba moté, ba rokumba ministère ndenga na tikle ba moté, ba zo respecter ba engagement na ba moté. Mais alors que yo aussi au sambela ki pona bango, oso confia ki bango pa nzambe, que bango de ba rotika otambisa œuvre nzambe. Mais na sima basali ya moté, ozo na Kinshasa botam so kuti basala nzambe oyo tikle ki église, ba kenda. Ba mema pe batu oyo tikaka. Do moi si imaginez-vous ce que Mosala Nzamba tikelio Musala a tikelio batu bana Nzambe o kamba a kuti evre samite tant ya osambela Nzambe ya ko bano mabete ya ko lokayote mais engagement na yo moko o yo salaki que otikali ko kumba evre ya batu otikali ko tambwisa ministère ya batu Nzamba pesa ki na mosali na ye o bebi bon absence ya mama na ko tambwisa evre yo saleli ya moté ozala détruit. Na moment où bandoki te yango bazotesa biso awa makambo mingi eza ko détruire biso bana Nzambe ezali ba propos oyo biso moko to bimisa tant to sala ka ba promesse moko irréfléchie de ba bon français tant to sala ba promesse moko oyo ozo réaliser te mosala Nzamba sambeli pona yo oyo bina za na situation moko bo esongolo mama masambela Nzambe na yo mama ya batu to papa batu aleleli pe Nzambe oya ye. Maman bato aïssa ki ote ke pesa offrande, maman bato baki na ote ke saïla ngabo yo moko sepela ki na makamunza ma saïla na vi na yo, na nzela ya Nzambe ya mutuana, olobi en tout cas Nzambe na yo, asaïla nga, en tout cas maman, so ndenge Nzamba saïla nga na ko pesa offrande, maman Nzamba saïla nga na ko pesa je sais pas quoi. Mosala bato baka sambeli yo. Tant yo zui engagement na maloba na yo, ke soki Nzamba pambolinga na ko sala boy, soki Nzamba pambolinga mama na ko pesa offrande nanga. Nzamba yokio, Satan pa yokio. Tant yo saleli yango te, okozala détruit. O mona kaka ke okomi ko bumsa biloko, okomi ko bebsa biloko. Tant soso yo zwa ki engagement kaka tant so ya $10 Que pasteur no ya na $10, pasteur no ya na $100, pasteur Nzambe na yo no ya ochofu, pasteur na osomela osima ou pasteur sabo. Mais on peut remarquer que tant yo respecter ma parole na tant yo respecter engagement na yo te. Okoya ko bungisa même plus que oyo lakaki plus que oyo lingai ko saila mosala Nzambe wana. Pourquoi? Parce que tant yo lobaki Nzamba yokaki yo démon pa yokaki yo. Yanga balobi chrétien zo sala détruit nanzela maloba na ye nanzela ba promesse oyo zo sala zo réaliser te nanzela ba engagement. Alléluia. Tokeba o tenga na mwana Nzambe monguna kokota na makamu na yo. Nanzela maloba na yo. Tant yo zo engagement, oza ko gérer fidélité na œuvre Nzambe, oza ko gérer fidélité na musali Nzambe. Après komi rebelle, olobi o te na koki, na kosala œuvre ya ngai. Do na Nzamba oza note. Eza bien, balobi elanga Nzambe eza munene basali baza muke. Tant oza na se makola musali Nzambe moko. Olaki fidélité na musala o ya zo sala. Mais soko moni ke okomi pembeni. Ya kokino kosala œuvre oya yo. Yebisa ye ouvertement, yebisa ye vérité maman en tout cas. Na moni na niveau nga na komé na kosala groupe de prière nanga. Na niveau nga na komé na kosala œuvre Nzambe ailleurs. Bo kaboy na ndenga malamu ye palobi likambo te kende. Mais yo o profiter na absence ya mosali ya Nzambe wana. O profiter tant mususu o bini. O le biote de toute façon je n'ai rien à lui rendre, je sais pas ma compte, dans un compte à rendre, na été, de toute façon, nga mope nazali mosali ya Nzambe, nga mope Nzamba lobelinga, nga mope Nzamba bimelinga, na kuiko ke dosala ba makamnanga, ndo nanga. Oui, Nzamba za ya batu nyonso, tant Nzamba lobelio, mais yo zaki déjà na alliance na mutu, yo zaki déjà na contrat moko na mutu, ate zaki contrat moko verbal, o zaki déjà na engagement na mutu, tant o moni ko lingo bima o ke dosala makamna yo, yebisa ye pe na bonzambe nyonso, yebisa ye pe na vérité nyonso, en tout cas, ndeko nanga, na moni moment oyo, na ina ki ko terre, na ina ko sala groupe de prière na nga part, na ina ko sala makamna nga part, na moni, moye to continuer ça mes actes to kabwana. Wana mutu na mutake na kimia ata bokutani boza bien yo pe place okei ata eko marché vraiment malamu te mais Nzamba ko sungoka ke ko marché mais mbala mingi yo ozo kabwana na mutu sans ko yebisa mutu wana sutuki kaka ke non ozaka suna yete mutu wana sutuki kaka ke oso longwa ki pembe na ye yazo compter yo parmi les siens mais nzoka yo oyebi ke ozaka suna yete oyebisa yete.
Batu bakomi koyebisa ye. Oyebi te kazaka suna yo te. Asa longwa te. Yo yebi te ke mutu na sasa la groupe na ye. Te na yebi te. Ndo nanga. Makaba bongo mingi simba te. Na mona ngwe bele. Bino pe peut-être mona ngwe pe bele. Même atala makama mokili. Ozana mutu. Lisanga bosaka faire bosaka loko. Tant yo décidé que ça makam na yo hier. Yebisa mutu ozana ya engagement. Que la yina que ko évolue hier. Ko bima lokwa moyibi te obatami. Yaya ko yoka ke oso kenda non. Et ko simba te. Ate ko simba nango dans un premier temps. Mais yeba ke na moment moko ko s'arrêter. Pourquoi? Parce que osa ki rébellion. Parce que tant yo bimi na kati engagement moko boye. O laka ki mutu ozaki na engagement te. O laka ki mutu obo sa sosaki na te. Et comme rébellion. Na ki rébellion ma ko simba te. Do moi si do mobile. Biso ba chrétien. Tozaka détruit pe bongo. Tant yo laki likambo sali yango te. Yo moko zui engagement ko sala makamna yo. Ndonanga zana motema wana ya ko bakino il faut na sukisa likambo. Il faut na sala onga na lakaki. Ndonanga. So monike ozali prêt à ko réaliser makambo oyo oko ozoni nga ko promettre te kanga ta moko. Et sous que l'autre na motema mais ko prononcer te parce que tant yo prononcer nzamba yoki yo diable pas yoki yo mais ce que ceux qui n'ont na kacha motema ozana na compte à rendre na mutu te mais il faut yo bimisi ozana compte à rendre na mutu na bato ba yoka ki yo na nzambe na demo pe ba yoki yo ba ko tuna yo mais yo la kakit mais pas no salité et ça bato msusu omona nzamba saleli makoma minene na kukamwa yemo kaka komi na ine sengo abi nga penza na kopesa lupangu nga penza na kopesa voiture nanga nga penza na kosala offrande siko oye ko réaliser que oyo lakaki ozana capacité à kosala ngo okomi siko ko regretter nga ye na lakaki na kopesa lupangu na lakaki na kopesa voiture na lakaki na kopesa enveloppe et comme yo kilo okomi ko modifier siko yo teme comme yo kilo. Allez, okimi mingi bakima église, mingi bakima basali ya nzambe, mingi bakima ta ko benga basali ya nzambe. Pourquoi? Parce que alakaka likambo moko amonika ko réaliser ngote. Pourquoi? Parce que o prononcer kina maloba na yo. Satan akiza abiso. Ndonanga na pesa bino témoignage moko. Et c'est que to yeba ko respecter ba engagement. Parce que ma propos na biso au moins tant yo laki na mosala nzambe eloko moko mosala nzambe na pe atie nzambe na ye comment na koloba à lèvre abi nzambe pambola mwana na yo nzambe sunga mwana na yo nzambe bikisa mutu na yo nzambe soko sele bikamwa nzambe soko bikisi ye nzambe soko bundeli likambo nzambe akobosa na yo te akoya ko rendre yo grâce akoya ko offrir yo offrande na ye nzambe nzambe pe azaka deye maloba na biso pona kokosango nzambe mama wana to papa na beli nzambe na ye nzambe pe alobi oui mutu asali ve na ba parole na ye asaleli yo yo sikoyo osali makambo oyo lakaki te mais okuta na ba problème na vie na yo omona ke otie yo moko obstacle na vie na yo a défaut kutu opesi nano eloko yango te mais mutu wana déjà asa pamboli yo na kombo ya nzambe na ye po osali déjà promesse mais koki sango quel que soit le temps quel que soit les circonstances koki sa yango parce que mutu wana sa pronosaki maloba bénédiction likolo ya promesse oyo salaki ye tant yo sali yango te ndonanga okokuta na bambiscade okokuta na obstacle okokuta na kaka osali oyo oyeke neboso ebebi onyoso oyo obandi kobungisa biloko babandi koyiba yo biloko babandi koyiba yo bambongo babandi kobungisa biloko na yo pourquoi? Parce que oza na nyongo moko boye olakaka basambelaka yo pe mpo na likambo yango nzambe merci tala mwana yo akanisi yo mutu wana apronosaki parole mais yo orespectaki yango te. Ngai eza na papa na nga moko pasteur paix à son âme akufaki mais du vivant na ye nasaki quand même promesse ya eloko moko pe asambela pe nzambe na ye mpona promesse onga nasalaka ye nzambe na makambo na ye papa na ye kokufa
mais lokola akufi mais lokola azana bana na ye na mwasi na ye na kenda ko yebisa mwasi na ye vérité na bana na bina salaka papa promesse asambelaka pe nzambe pona promesse o na salaki ye ata ye azate mais bino nde bozali bénéficiaire ya eloko oyo nga na lakaki papa eza ya bino nazo remettre ngo bino ndonanga ata ye aza susu na se ya moyo te mais asambelaka nzambe ya ye apronosaka maloba ya bénédiction pona yo ndeko mwasi ndo mobali tokeba na bapropos na biso ntango bozwaka baengagement ntango boprometaka ntango bozosalela yango te ndeko na ngai ekokomemela biso badestruction na bafere na biso na makambo na biso tokokuta na baobstacle ntango mosusu eloko yo prometaki ezali noka ya $100 ntango mosusu offrande yo prometaki ezali noka ya $200 mais du fait koréalise yango te oya kobungisa eloko ya valeur nayebi te ya ebele. Pourquoi? Parce que Satan ke koakize yo pa nzambe mutu yo ozobetela tolo mutu olingi kopambola kasi alala kaka boyeti kasi alinga kosala boyeti asali yango te nde yango tozomona ke chrétien mpe akoki kozala détruit tokotala na kati na bible ndenge bato bazozala détruit. Alléluia. Botinanga ba j'aime ebele pona comprendre que mateya oyo eza bien vraiment nayebi pété soki air ekoki na lingi vraiment na respecter air bo ata bino bato bozala na moni bureau eza mwa musika nanga mais bosala nga si soki na lekisi déjà air nanga comme ça tokokata po to continuer prochainement. Alors toke otanga nanu na proverbe 13 nazo continuer hein. OK bureau yobi nanga naza na temps. Bosanga ba j'aime 10 minutes. Dans mon service, on a 10 minutes. Bosanga ba j'aime ebele pour comprendre que bozo séparamate à ou. Na Proverbe 13 verset 3 Bible lobi qui veille sur ses paroles préserve sa vie. Mais celui qui ouvre grand la bouche court à sa ruine. Ndonanga. Si vous préservez mon na yo, ozo préserver vie na yo. Mais ceux qui osent font la monoko na yo, babi c'est lui qui ouvre grand sa bouche. Donc osent font la monoko no munene pona koluba. Ndonanga, osent courir na ruine. To battre la monoko na biso, to battre la maloba monoko na biso, to battre la promesse, to keba la kosa ba promesse moko irréfléchie. Ba promesse auto ko réaliser te, ba promesse auto ko sa la te et ko détruire biso. Alléluia. Donc la Proverbe 21 na Proverbe 21, na verset 23, Bible lobi, celui qui surveille sa bouche et sa langue s'épargne bien de tourments. Alléluia. Balobi, moutoura surveille monoko na ye. Proverbe 21, verset 23. Celui qui surveille sa bouche et sa langue s'épargne bien de tourments. Yo chrétien, si vous surveillez monoko na yote, si vous surveillez ba langue na yote, ozana ba tourment, ozana mikaratano, ozana ba obstacle na vie na yo, même na ba fer na yo, même na nzoto na yo, même na libota na yo, ozana ba tourment, batela munoko. Soko lo barapa pamba, oya ko glisser makambo susu, oyebite ke blessé batu, mutu ala lera yo ki a lele linzambe na ye, yo c'est je sais pas, o attirer ba tourment na vie na yo. Yango na to batela munoko na biso, to batela maloba na biso. Pour to benga ba problème na ba vie na biso te. Babi mutu abatela ka munoko na ye, mutu abatela ka langue na ye. Ako épargner vie na ye na ba tourment, ako épargner vie na ye na ba problème, ako épargner vie na ye na mikaratano. Ko fongola ka munoko na ote po osala ka ba promesse o yo ko réaliser te. Souki sa promesse na kacha mutema na yo, so yebi ke ozano est capable ya ko réaliser ngo. Alléluia. Oh, c'est dans Proverbe 23, pardon, c'est dans Proverbe 21, verset 23. Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Balobi sous awa na Proverbe 20. Na Proverbe 20, verset 25, Bible lobi, il est dangereux pour l'homme de consacrer précipitamment quelque chose à l'Éternel. Et de ne se mettre à réfléchir qu'après avoir fait son vœu.
Babi eza dangereux pour na mutu o azo promettre le copain nzambe. Eza dangereux pour na mutu o azo promettre le copain mosali nzambe. Après na suka komi ko réfléchir pour na nina laka ki o, pour na nina baki na kopesa o, pour na nina baki na ndeko nanga eza dangereux pour na yo. So ebi ko sala le ko na te ko lakate. Nga na ebi ba pebele ba kumba ma likola ndeko nanga. Babi to za la précipité te ko sala ba ve. So za no sita comment to bato batala rabiso. Ba miso bato etala rabiso ba ko endure yo erreur. Oza mutu bo lingi ki mativi obite na kendeka na laka po ba yoka kinga na kopesa. Mais na suka na mona ba pebele na ba conférence mingi to kenda ba chrétien na ba convention mingi o mona ko ba passer ba lobi nani kopesa $1000 nani kopesa $2000 ba ngona ba téléphone okende. Ba komi ba opela liste ba $1000 na ba liste ba $2000. Ndolanga conférence ici la raté sili. Boya ko pesa ba $1000 bola kaki boya ko pesa ba $2000 et comme il y a ko réfléchir. Misus ba kima na l'église, misus ba koma ba se faire ba omo binene ba pasteur wana pourquoi parce que ba la kaka mais ba pesité. Na mona ngwe belé. Il faut zo engagement. Ne logo yo muno ko sando nanga nazo pesa bino conseil étant que mo sako na kolo. Ba vimi nga ba chrétien eza détruit pourquoi parce que bo sala ba promesse na loyenge bo sala promesse na kimativi bo sala ba promesse na miswa fuya ba na kati ya l'église na ko pesa autant na ko yana ba kiti na ko sala boye bo sala ngote ndo nanga ya ngwe memela bio mikumba na ko sala fidèle na ministère maman Sylvie na ko saela yo pasteur Thomas na ko saela yo pasteur je sais pas qui ba kuma ba pasteur nyoso toyebi. Bosa ba promesse na musala nzambe, bosa ba promesse ya ko apporter quelque chose na œuvre nzambe. Tant bosala ngote. Et même la bino ba tourment. Okomi ko luka, yango ni yango na sala ka ici la raté. Yango mi kakatano ndeni okomi ko luka bandoki na famille azate. Zonga place au saka promesse, zonga place au giraka fidélité. Même ata na mokili ondo na ata ozu engagement na mutu respecter yango. Tant ozu engagement ko sala fidèle na mutu. Oye pas muto eko luka musalo bingo je te serai fidèle na ko travailler na yo zala fidèle na ye so omoni ko lingo longwa na yo olingo ko sala musala na yo olingo ko sala groupe na yo kende na yo mais yebisa mutwana ke banda lelo na ngisu ko travailler na yo te ngape na moni naza capable ngape na ngi naza la leader na point na nga ako kangelo porte te parce que mutu nyonso aza ya nzambe mais bima na ndenga bien. Au moins, on a mbami tant yo bimi, autant to bima na ndenga mabe, ou bien o bima na ndenga mabe, o kabwana na mutu na ndenga mabe. Ok, ko se faire ennemi à mutu na yomoko, alors que yomoko mutu o bima ka mabe, o laka ka yete. Ye azala ki wana za ko compter parmi les siens. Ye azala ka wana zo baka ki o aza mutu nanga, o aza mutu nanga. Te azomona na te mikolo yo parce que yo pesa ke d'excuse. Obi non, mikolo na zate parce que naza makambo mo boy nazo sala, mikolo na rozala moi inconfortable, mikolo na rozala disponible te, mais naza na yo kaka. Muta batu pe inosa mo wey, ayebi kaka ke yo zana ye. Ezaka moment mo boy o yo zui ya rozala un peu absent na groupe na bino, ton alliance na bino, ton makambo na bino. Mais après un mois, après 2 mois, ba yeko yebi sa na batu mususu ke yo so longwa na yo ndo nanga. Oko pabwa mate. Oza fidèle engagement te. Alléluia. Botilanga ba j'aime belé, botilanga ba j'aime belé pour nous encourager. Botilanga, nebi ke maloba, vérité za passer. Vérité tout rabiso des bien pour nous corriger biso. Nangana nde nazo te, bi nga mo peta za ko mi te yama. Vérité za passer. Muto a te la vérité. Ba olinga ete. Dès que tu as la fois passé, Hérode na Pilate ba sangana ki pona roboma Jésus-Christ, c'est pourquoi parce que Jésus-Christ a donné son vérité. Ndenga nazo te aboy, ba tumsu ba ko sangela ngai. Que maman yo ko lekisi mais yo pe boyo na ndimi na ngame na ote la vérité au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Donc to préserver ba langue na biso, to garder ba lèvre na biso, to garder minoko na biso parce que yango ezali parmi ba makambu oyo ezo memela biso ba destruction, ezali parmi makambu oyo ezo memela biso mabe, ezali ba sanga signe que c'est na kata. Alléluia. Donc, essayez de comprendre que langue d'abisso, l'ulem oyo, et même la rabisso ma bénédiction, et même la rabisso ma malédiction. Alors, to veille na maloba na bisso de bibelobi, to veille na ba propos na bisso, de peur que tous à la détruire. Alléluia. To keba na ko mema makambo abatu, to keba
na ke ko se mordre biso na biso tokeba haleluya balobi munoko na biso to langue na biso ezali élément principal oyo esaka ke tozala détruit ntango yo ozowelisa kosala bapromese oyo ozoréalise te mutu wana akotungisa yo te ke olakaki boye osalaki boye non mais ntango yo olakaki ye nzambe ayokaki yo satan mpe ayokaki yo te nga mpe oyebi nga naza mpe na bato ebele kana mosala nzambe nde nasalaka mama nzambe na yo mama nzambe na yo nzambe na ngai tinda ofrande sala ofrande mama tokosala basala na bango mpe te natika na nga mpe alleluya alleluya parce que eza ya ye moko azwaki engagement mais nayebi ke quelque part akozala bloqué pourquoi parce que asepelaki ye moko kosala promesse alleluya même ata ngai na mizo mpe baleso ebele ngai nakomaka na ngambu moko nazala bamakambo susu nalakaka kosala mano ntina bandaka kosala nakomaki koluka place nini nasalaka engagement place nini nalakaka place mpo kaka nasakite nango mpo naboyaki nanga baproblème na nzambe halleluya toweyisaka kosala ndenge bato outi otanga na proverbe 20-25 awa tozala précipité kosala bapromese na basali ya nzambe te tozala pressé ya kozwa engagement na bato te Alléluia. Yo lobi po sepesa mutu wana mais nzambe ayoki yo satan pa yoki yo satan koya ko akize yo akozonga na nzela maloba wana po a détruire yo so kozala muta prière te il faut to otala na kati na Bible mutu moko asalaka promesse c'est pas Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ étant nzambe ayebaki na yeke mutu oyo akokoka kosala promesse oyo te ntango likambo ekokoma ntango likambo ekoma ndongo akowangana Bible esi biso mutu wana abandai déjà Jésus-Christ abandai déjà kosambela mpona mutu wana ayebaki ke le jour J ntango akokoka koréalize likambo wana te nzambe aleka déjà mpona kodélivre mutu wana tokotanga yango donc esengeli toyeba balobi na ngai nakata donc nakokata tokocontinue mercredi tosuki na proverbe 20-25 prochainement donc le mercredi tokotala bato nini basalaka promesse et pas Jésus-Christ de Nazareth yesu ayebaki ke bakozala incapable ya koréalise yango asambelaka déjà mpona bango mpo mabe ekomela bango te nde onanga munoko na yo ekoki komemela yo mabe monoko na yo yango tozala presse te ya kofungola minoko na biso tozala presse te ya koutiliser balangue na biso po yango ezosala ke tozala détruit vraiment nzambe alola pambola biso vraiment nazosala baeffort makasi mpona respecter aire na nga merci bureau ezalaki wana mpona yebisaka ke mama il faut arrêter donc tosuki wana donc retenez ke monoko na biso yango nde ezosala ke ememela biso batourment toveye na balangue na biso toveye na minoko na biso toveye na bapropos na biso tokeba tose garde ya kobimisa bapropos moko insensé bapropos moko incontrôlé tokeba kosala bapromese moko oyo nazoloba irréfléchi donc bapromese oyo tokoka koréalize te mpo sino te eya komemela biso baproblème yango nde ekoya kodétruire misala na biso eya kodétruire bafere na biso ekoya kodétruire oyo nyonso malamu tozolinga kosala nzambe alola apambola biso vraiment natei lolenge nzambe alingaki nateya biso kimia yesu masiya eza likolo mabota na biso tokomonana mercredi prochain na lisungi ya nzambe alola apambola biso tokutani mercredi bye bye.